Ouais, merci, merci Babi veut dire que mission bolinga kolingo banda promotion des stars na chaîne moko Bidor TV ya mama Bijou Bidor, mama na Marc, mama na Principe, mama na Bidor veut dire que émission ba star na kati ya Bidor. Tango yango yo, tango yango yo, likambo likambo na tango na yango ye. Oyo tango ya Bidore, émission ba star, promotion ba star, likambo likambo na tango na yango ye. Oyo tango ba star. Babi veut dire que émission ba star elingo banda promotion des stars na chaîne moko Bidor TV ya mama Bijou Bidor, Bijou Mosi, Mosa Pembe. Depuis Allemagne ndeti kaka na film. Suivez émission kitoko promotion des stars. Check. Ouais, merci, merci na bafani tout balingaka Bidor TV ya ma Bijou Bidor Mose depuis Allemagne di. Balobi chaîne eleki ba chaîne tout di. Balobi émission na bino bolingaka ba amisere elingo banda. Babi ko zapper te kota nde massivement na Bidor TV okuta na émission na amisere. Papa simba mama, mama simba papa. Libala eza pasi bato bakenda mangengenge. Mais ma Bijou na biso Mose asala biso chaîne na biso Bidor TV ezalaka tokutana na ba amisere na biso. C'est artiste Gianni Madesu, chef d'orchestre Neko Di Maria Meya Meya. Check. Bonsoir, bonsoir, bonjour na mutu nyonso oyo akozwa occasion ya kolanda video ya mama Bijou na mokolo ya lelo. Nga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or kaka nde nayebisaka bino chaque dimanche boke mosika te bozala wana mpona kotala émission na biso ya ba âme sœur. Ndeko na biso ya mobali na kombo ya Biongadi Ngoto aza star, azoluka mwasi. Apesi nga ba video na ye mibale, nga nalobi non, nakosangisa yango kaka nakobenga émission oyo âme sœur plus star. Botala ndeko na biso ya mobali, nazotiela bino d'abord video na ye oyo ya kistar na ye, après nazongela bino. Balobi Bijou Bidor nde makambo. Yogan Moto ye artiste comédien na bino asenga ba soutien na bino bana poto, bana Londres, bana Angleterre, États-Unis, Suisse, Allemagne. Artiste na bino ye bosoutenir ye, botia maboko esala bien. Numéro ya telefone yango wana 0 plus 243 91 149 10 99 plus 243 91 149 10 99. WhatsApp Kitokos, Wi-Fi Kitokos. I'll bless you, I'll fuck you. Na ndenge ngenzo, na ndenge bokunzu, selengelele. Check. Alléluia. Bomoni ndeko na biso ya mobali azali star. Napesa bino numero na ye ya telefone, asalaka théâtre. Mutu nyonso toza na besoin asalisa bagag, oza na besoin asalisa film, ndeko na biso ya mobali aza wana. Alobi aza na besoin ya basoutien na biso, tosoutenir ye na mosala na ye azosala. Notre star na nkombo ya Biongadi Ngoto, numero na ye ya telefone ezali code ya Congo 00243 91 14 91 encore 099. Mama Bijou d'Or abadeli 00243 91 14 91 099. Notre star alobi topesa ye chance, aza na besoin ya baproducteur, aza na besoin ya bamanager. Numero na ye ya telefone epesami. Mutu nyonso to oza na besoin ocontacte notre frère, benga ye na numero na ye wana, ezali numero ya WhatsApp. Solola na ndeko na biso. En tout cas azosala mosala na ye ya théâtre kitoko, donc alobi bobenga ye, aza na besoin ya basoutien na bino. Sikoyo nazotiela bino lisusu video na ye mosusu oyo azoluka âme sœur na ye. Alobi aza na besoin ya mwasi, aza célibataire. Botala video na ye comme ça mama Bijou d'Or azongela bino. Action. Bonjour na bana poto, bonjour na bana Afrique, bonjour na bana Angola. Ezali bongo ndeko na bino Biogan Ngoto chevauchement, artiste et comédien indépendant, indépendant. Asengi soutien na bino, bosoutenir nga artiste na bino yeyo na kati ya Bidor TV pa mama Bijou Mose, mwasi ya pembe. Artiste na bino yeyo Biogan, homme libre. Soki omoni nakoti susu na kati ya âme sœur, nakoti na kati ya âme sœur ya mpona luka bino babebe. Basi basukolaka 3 fois 4, basi basukolaka 6, basi bazala mposa bajo biso. Biogal yeyo aye. Yogali yeyo aye donc homme libre donc sans alliance sans chéri aza na posa na bino babebe bacheri ya kitoko wana bacheri basukolaka bien wana bacheri batonda tendresse kasi ngai yeyo naye na kati ya âme sœur âme sœur plus star ya mama bijou bidor tv ngai yeyo naye mpo na bino botala mobali oyo kaka mobali kitoko bazanga nde mwasi eh, mobali atonda tendresse eh, boya siri kuma mobali aboya azanga mwasi boya babeba bien boya basheri boya eh, boya boya kozwa na bino ngai ya ofele babi ya ofele yoka napesi bino ya ofele ngenzo eza awa olingi oyo na bokunzu ngai napesi yo ngenzo na ndenge angelele ah, biogali ye aza na posa na ngai aza na posa vraiment azwa shera kitoko lokola biogali boye nimero ya mwana plus 243 91 149 10 99 plus 243 91 149 10 99 ngai mpo na bino nalela bino fort aluka nde bashera bien ndenge ngenzo ndenge ngelele ndenge ngenzo ndenge ngelele artiste na bino yeyo kwa check. Ok, bomoni ndeko na biso ya mobali en tout cas aza célibataire, alobi azoluka mwasi, mwasi nyonso tu oyo komona ke wi ndeko na biso ya mobali asepeli, asepelisi yo, numero na ye ya telefone epesami, et puis numero na ye ya telefone ekokomama awa. Donc aboti te, alobi vraiment âme sœur na ye aza vraiment na oh, azala soki na choix te oyo nyonso tuka nzambe akotindela ye à travers Bidor TV. Contacte ndeko na biso ya mobali, okozala jamais dessus. Numero na ye epesami awa. Alobi mwasi na ye kaka ozala mwasi moko obangaka nzambe, oza mwasi moko poli, parce que ye mpe azali wana ayebi nzambe. Donc benga ndeko na biso ya mobali na privé, bosolola comme ça ba information mingi okozwa yango na privé, parce que azoluka mwasi libala. Ndenge mama Bijou d'Or alobaka, libala eza nango na frontière te. Donc esika nyonso tu kaka bolingo okumbamela yo, okei awa na Bidor TV nde makambo. Oluka âme sœur, okozwa âme sœur awa. Ndeko na biso ya mobali azoluka libala, azoluka mwasi nini bakovanda na ye vie na ye mobimba. Donc kobukana te, ndeko na ngai ya mwasi, contacte ndeko na biso ya mobali, okozala jamais dessus. Kaka mama Bijou ndenge alobaka, nasukisi bongo. Naza ya besoin boconfie nga bavideo na bino. Donc olukaka mwasi, olukaka mobali, Bidor TV aya wana mpona kolukela bino basolution. Balobi yango nde makambo. Benga mama Bijou, confie ye video na yo, pesa mama Bijou d'Or photo na yo, mama Bijou d'Or asalela yo émission. Otente nanu chance na Bidor TV. Ndenge kaka mama Bijou d'Or nalobaka, fana kende chaque samedi, chaque dimanche natiaka Kesha, nazotiela bino Kesha, bozomona ye. Napesi d'abord mbote na babone na nga tu na ndenge bokonfia nga, bosabona na Bidor TV, bokontinue koyemaka baémission na nga, bopartageaka bavideo, parce que motu mosusu azoluka na ye mwasi, motu mosusu azoluka na ye mobali. Akanal ndenge yo partage video wana, ndeko mobali, ndeko mwasi akoki kozwa libala à travers yo. Mama Bijou d'Or nalingi bino mingi. Nazopesa mbote na bamosi tu esika bozali. Napesi mbote na bamakopi. Namoni mama Jolie na Belgique, mama Magi na Belgique, namoni mama Bijou la Blanche na Congo, namoni donc bato nyonso to basoutenaka mama Bijou d'Or, toza vraiment ensemble. Namoni 007 Maku Mavinga na Frankfurt, namoni Sanari Masamba na Cologne, namoni Fatou Boka na Cologne. En tout cas bocontinue kosoutenir nga, kopartageaka bavideo na nga, parce que yango nde makambo. Mbote, mbote na donc na bana nyonso tu ya Bidor TV. Mbote na bandeko na nga tout oyo ya groupe na nga ya WhatsApp, donc les amis de Bidor TV. Mama Bijou d'Or alobi merci na basoutien na bino, ndenge bosoutenaka mama Bijou d'Or. Toza vraiment ensemble. Nalingaka bino mingi ndenge mpe bino bolingaka nga. Donc prochaine rendez-vous, bozala wana dimanche, bomanke te mpona kozela botala âme sœur nini oyo akobima na journée ya dimanche. Donc tosuki bongo. Natieli bino sikoyo mwana na biso ya suka na nkombo ya Kesha. Kesha abetaka miziki na ye kitoko, bopesa ye chance. Numero ya Kesha epesama. Oza na besoin ya Kesha, contacte Bidor TV, akopesa yo bacoordonnées ya Kesha, okomona esika nini Kesha azalaka. Kesha ye oyo. Et puis napesi bino mbote, bozala toujours wana Bidor TV, bozala jamais déçus. Live ya vendredi 21h, motu nyonso tuzala wana mpona koyeba mama Bijou d'Or na live na ye alobaka nini. Babi mosala nyonso tu amekaka. Merci, bye. Pembeni no naza lokola koba, pasi to bisengo, poso ekuba. Oyebi bien nga nalobaka trop te, me nazalaka kaka pre na nyonso. Pompe ya motema na nga eza yo, bensondi esalaka nga trop te. Ndeti couple ya na la fouine wala one prêtre. Bondela bebe Abed Ashur, bondela bebe Pablo Poyakono, bondela bebe MP Mobali, bondela bebe Capitaine Lokoro, bondela bebe Johnny Kudia, bondela bebe Madopo Yakondo, bondela bebe Mama Bijou d'Or, bondela bebe, bondela bebe. Eske soki mine esui lole moko longolango? Donc tika ngai nasala yango. Problème nyonso eza na solution. Na couple esengaka compréhension, koswana, kobebana ezaki ralo. Naza na mutu te pour me consoler à part tande nakosoli. Mon bébé, mon bébé, yokanga, yo nde oza yanga. Mon bébé, mon bébé, yokanga, yo nde oza yanga, oza yanga.